de prière, mais bon, on a la ville qui est à Kinshasa, parce que nous on a terrain. Il y a un stade de martyrs. Pour nous, la ville, c'est que pour la plupart, il va trouver la télévision, pour le matambo, il y a la ville, il y a un terrain. Ici, dans les mots, il y a un stade de martyrs. Ici, il y a un stade de martyrs. Il y a un joueur, un jeune talent. Maraîcher à Kisenso, ngai o na koloba nao. Donc naye koloba lokola maraîcher lokwa amosali bilanga. Eloko na koloba na moya lelo ezali beauté ki ya bisika o bato basala ka bilanga. Mama na ko ebiso dans 10 ans bilanga ko sila na Congo, na Kinshasa a bilanga ko sila. Yango na ko belela bandeko na ngai ba jeune. Bandeko na ngai ba papa to ba mama. Makambo ya bilangezaka ba mama te, makambo ya bilangezaka ba papa te ape biso ba jeune. Bandeko to ko mona bandeko na ko pesa mbote na bandeko nyoso ba ko tele mapona ko bunda pona mboka o. Bandeko botala ka ministre finance te. Bandeko botala ka ministre soki ya nini o te. Botala ka pe ba ministre ya agriculture. Voilà. Botala ka pe makambo e ko le kana ba secteur nyoso. Na ko biso mama. On dirait bango ba chaka bango kate a biso botala ka ka finance. Wana ba chaka yango kate po ba côté mususu. Ba chaka yango kate po ba jeune ba lingaka na bango ko sala bilanga te po eza bilanga ko tombola mboka o. Omoni bisiko to zali to ana triomphal o uta ki ko pesa moi makambo moko o sala ki moi briefing moko na mama. Biso ba maraîcher à Kisenso. Ponga ina ali maraîcher moto moko akolongola nga maraîcher ali te na mboka oyo. Wa ko ya koloba nga ke yo koloba na komona biso yo nani. Nga na ali maraîcher. Ne e grandi na kata bilanga. Na tanga na sala ba classe na nga na maka mosusu me na ali mosali bilanga. Biso ba maraîcher à Kisenso to koloba bwe. To bandi ko sala bilanga lelo te. Si site maraîcher à Kisenso tango to zwaki agreement na ngo ezalaki na 72.
depuis 72 bilanga ya kisenso ebandi ko sala mapo ezaki ebandi ko sala ma parce que to utaki na Sekomaf projet Sekomaf tango yaki na Congo basala ki appel d'offre na bamindele babandaki ko sala ba centre maraîcher parce que to zaki na centre ya Njili vallée ya Njili maintenant esenga ki ete babanda ko pesa batu bisika basala bilanga basala ki appel d'offre moto nyoso oya ko ya ko zwa et si ga ya ko sala bilanga d'abord un il faut sala chômage. Soko zali na musalate ba pesio donc ezalaki emploi o mindele babandaki ko sala mais ebandaki ko zwa makaka boye pete o pesi moyena quelque chose o pesi soki na ebisio neti biso neti côté ya mokali bato bafuta ba 2500 zaire yokanisi 2500 zaire ezambongo a lopango te ale 2500 zaire à l'époque ezambongo a lopango et puis ne sikani oyo ayebi ke za bongo te aya ko contredire ngai na émission na bino aya alobake makambo nga na lobia lokuta tangu Sekomaf ekeyi projet ya Sekomaf esili ale baye ko créer ikop makin o ezali union de coopérative de marché de Kinshasa nde na kati ya ikop makin tozalaki na ba union union ya ba coopération tozaki na coopération ya Kisenso coopération ya Njili donc ensemble, il y a des sites maraîchers qui sont en coopération. Il y a une union de coopération de maraîchers de Kinshasa. Union est salami. Biso qui sont en train de se faire, il y a des gens qui sont en train de se faire. Si pendant 42 ans, il y a des gens qui sont en train de ville de Kinshasa. Awa tozali na triomphat musika te wenze ya ponga bi ezali awa soki tokei na kata wenze ya ponga bi si 100% ya ba mama bateka ka ndunda pe aubergine ba bimela ka nzela oyo ngai na akolobe Kisenso ba Njili brasserie Njili brasserie Lukaya Sekoma ba bimela ka kuna wenze nyoso ya Kinshasa même biloko ba konja mboka baliaka ewutaka mupanzi wana tosala ka bilanga na 2011 mama na akoyebisa yo avant tokende election colonel moko ya la police ya bima colonel à la police abimi et il commet mbutu mbutu na kombo ya Charles Kayakumbu ayebi bisika zali elongo na na molandi na ye na yebite soka ali capitaine soka zali nani bango mibale ba yana ba policier menace e banda tellement tozala ki to résister ki et puis makambo ba élection nungu ba yeba ki tena na ko gagner ba se retira ki tango kaka électué leki ya 2011 mamon dire zala ki ete bayoka ki ki estende komi na kati ya Kisenso tango électué leki baye ko zonga bango nyoso cette fois-ci ayaki na la policité ayaki mena na ba militaire ya FRDC oui un colonel ya la police ayina mais azotambola na ba militaire ya FRDC na ba PEM na kati na ba arme pe na yebiso zala ki nga na sali deza na ndaku na bimakata pourquoi. Parce que Nazalaki torturé na banda otambo la soute via menace ya kuba oyo biso tozwa kuna na yebisio lokutu oyo balobaka na yebiso tozwa ki lokutu to betama to kangama na moyo ya lelo zan ba mama bakufa ezana bakoko bakufa pre ba preve ezali na komema bino omoni yawo nzete ezalaki awa bakati mukolo nango ya tali ya kuwe ya kufi baye torti babandi d'abord ko kanga ba mai o e permettre ka biso to arroser ba mai o e permettre ka biso to tiana ba ferme yo mona wapi yo ye ko botola mutu mabele obengani ye ozu ferme o ya tongaki o komi o tsa bangulu na ona kati kuna o yo to tongi me o ya tongi menace torti ba réussir d'abord ko panza ba jeune mama to tambola to sala ba marche yango mboko ezan batu mususu ezan batu mususu na mboko Nzambe permet à bango soute bazonga bakunzi. Mais na yebisyo na mboko Nzambe en tout cas ngai na koki ko se décider te mais na sengine Nzambe permet à sou batu soute bazonga bakunzi na mboko. Mais lelo yo to komi état de droit mais to moni ko réclamer li sousu nini pe Nzambe. Yango na zoko kende mama na ngai. Yango na ko kende. Tangu to komi na za la moins peu rapide tangu to komi na 2012 ayena ba militaire. Ba bandi lisu ko sala makambo wana basalaki ba réussir ko torturer ba jeune ba panzani ba yaki na politique qui était divisé pour mieux régner ba bandi d'abord ko bengana biso basali bilanga ba bengani ba jeune après bango ba yé ba bandi ko tek et puis ngana ko kamwa yo ye ko somba lupango ba ko tek lo na jeton o sombi pe est-ce que ça la ka vraiment jeton et puis un colonel de la police Ndingisa wana nani apesi ndingisa yango tina moyo ya lelo to ko senga pe to ko senga timu kolo to kozwa solution to yeba moto oyo
apesaka ye autorisation ya koya ko te kabiso site marché mama to bandi ko tambola to tambola na ba ministère o esenga ki to tambola to kenda ti na ba présidence ba document ezali ministre intérieur Evariste Boshab a sala document sala na acquise de réception na ye apesa ndingisa na gouverneur ya ville province ya Kinshasa André Kimbuta a kufita azali na bomoi moto nyonso azali marché te na site marché ya Kisenso eko banda na militaire policier tout oyo aza mosali bilanga te abima na kati ya coopérative oyo wana mama na yebisio de 2015 tina lelo biso ba marché to bendaka mukanda wana lettre morte mukanda ya kokufa exécution na ngwe zalati yemo ko André Kimbuta a président conseil des ministres provincial yemo ko André Kimbuta bokolimbi sanga pona ko tsamo sabibwe po ya likanda ngakoma lelo sénateur yemo ko André Kimbuta a président réunion ya conseil des ministres bazwa ba arrêté bazwa ndingisa ete ba koma basala compte rendu ba lobi ba site nyonso ezali menacé elongwa ba site nyonso ezali menacé bato nyonso ba ko menacé yango il faut ko longola bango et puis ko traduire bango en justice compte rendu wana ezali mama na kolakisa yo yango yo bona mboka Joel Bouda na sunga biso zo compte rendu yango yo compte rendu wana ezali ba tanga voir même na ba site exécution nango esala mate mais siko to mitunaka ezalaka makambu nini bandeko na ngai ba jeune tokenda ka ba marche pona ko marche pona ko marche pona ba marambo ya mboka nyonso ezali bénéfice ya biso ya kongole ya ba kongolmani ya mboka bandeko na ngai to telemela pe makambu o ya spoliation na yebiso ba document salama e komama ata exécution moko esala mate colonel wana a parvena ko yebisa biso ba marché ce qui bino bo gagné awa bino bo récupérer ma belle au sec Yesu azongi maintenant to ko tuna lokola bango bazalaki na yebite lokola impunité zalaki makasi yango bandaki koloba na biso Yesu azonga lolo hein lokola to moni état de droit cela veut dire Yesu azongi maintenant to lingi bakondi eza kutu makambu ya kokende de gauche droite te parce que ba document ezali mikanda ezali ba arrêté ezali mama toyoki ba ko bele lo ba violer constitution na ba radio hein bokolimbi sanga na ba radio tongo midi pokwa discours o mona jeune hein ba jeune moko ba ko sambela nzambe sunga mukonza mboka sunga mukonza mboka tongo ko yakoloba a violer constitution te simba motema na ye wana to ko yoka ba jeune wana ba kolo et puis ba ko tana ko kabola mi même na ba vidéo Mais yango na koloba totali yango na ba video batu ba ko tanga pe nzambe sunga mokonza mboka a violer constitution te mais na ebisio de 2011 til le lot wana 2020 constitution ezala na nous violete pa batu wana ba te kabiso bila nga na yebeza na ba article nga na za constitutionnaliste te ndenge professeur Mbata lubaka tout le monde n'est pas constitutionnaliste et tout le monde n'est pas juriste mais au moins na ndenge to tangaka to yebie te eza na ba article o ezo ko garantir biso ba droit na biso na ko peso ka ke loko mo amukie ba lo baka ete l'état garanti la personne de 3e âge mama na ebiso ba to nyonso ya 3e âge o basala ka bilangi si basili et si basili na ko kufa ba zo sila pona ba choc wana ba choc traumatisme bongo yo mutu ba ya ba botoli yo yo mama mukolo ba botoli yo siko o sali bilanga pendant 40 50 ans mutu moko abimi sans document et puis makambo na koloba gouverneur Gentiline Ngobila ayebi makambo na koloba ayebi biso elongi oyo gouverneur Gentiline Ngobila lobapo bango bali ba konzi peut-être ba mona ka bilonge bele za mwa pasi akangelungi mais gouverneur Gentiline Ngobila na kosenga na ye pe na koyebi sa yebu il y a un certain mercredi il y a né oyo tozalaki kuna na hôtel de ville et longo na bureau politique et bureau de doléances il y a honorable Frank Diongo parce que yende mutu a sunga kibiso comme ma biso ti et pas ya gouverneur Gentiline Ngobila mama na ko biso depuis 2011 tina mokolo honorable Frank Diongo a sunga ki ko andima ki ko sunga biso lokola ayamba ka ba doléances na biso nde to mona ki gouverneur to luka to kuta na même na André Kimbuta mama to ya marche to tellement hôtel de ville devant hôtel de ville to belela
Après 1 heure, 2 heures, du temps, je suis allé à Koloba, je suis allé à Alité. Tu as le niveau de mon thème, ma bé. Tu es allé à Batouba, à Mboka. Tu es allé à Banda qui sense. Si tu es allé à l'hôtel de ville. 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 Tu Ati, mboka oyo, batu mususu bako ba na na limité ba via batu te. Mais nzambe en tout cas fata la batu nini ako misa bako. Bon après consultation soki bazongi na union sacrée. Nandimité. Bilongi déjà kolobama bilongi bakombo ekotanga ma déjà. Bako tombokisa sou peuple te. D'abord, merci na mokonzi mboka. Na sengi merci na mokonzi mboka ndenge andimaki ko yamba ba marché o ayambaki. Na ebite makambo ninyo basola kina ye po makambo ngo pe tozo landela yango bien na kozala mingi na ona deba wanati d'abord na sengi ka merci po a pensa kina biso mokonza mboka omoni bato nyonso yo bazala kina gouvernement avant gouverneur Gentil Ngobila ya gouvernement provincial yo nyonso ezala kiwana makambo na kolo baba yebi yango ba document oyo eza awa batu ba signé yango bazali en vie. Ba kufite baza en vie moko moko na bango azali a yebi makambo na koloba depuis 2011 mamata yomoko totamboli un colonel de la police en tout cas na ko sen na za na respect mingi pe makasi na ba papa na biso ba mama na biso ba yaya na biso ba militaire elongo na ba police nyonso na na respect pona bango mais niveau ya traitement ya mabe et puis ya violation ya constitution oyo colonel wana ya la police ka yakumu azoko bebisa papa général Kasongo nazoko yebisa yo papa colonel wana ya la police azoko bebisa réputation ya ba militaire na moyi ya lelo soko keina city marché eza na ba militaire ba fanda e koma camp na ko bele la ministre bande konangai e ba jeune Oyo ba mi pesa pona ko bundela mboka. Ba jeune to tele manano to yebisa ministre ya défense. Papa Sylvain Moutombo. Papa ministre intérieur Gilbert Kankonde. Papa Sylvain Moutombo, papa Gilbert Kankonde to bandina bino etumba lelota. Mama ngai pe naza parmi bato ba lingi changement, parmi bato ba contribuer pona changement. Je suis. Mena sikone tumbo nyonso to bundina bino. Na kombo nyonso to salina bino pona état de droit. Lelo vraiment toko continuer ka kolela papa Sylvain Moutombo ministre délégué ya ancien combattant papa na yebisi yo ya kotala nanu ba militaire bafanda kakuna nani ya pesa bango mukanda bafanda kuna biro na biso ya ba marché eza confisqué et comment nango studio ya ba militaire ba koma ofanda kuna et koma ka nako yebiso mama to commander na kan la spéculation est je pense que dans la prochaine émission to ça na descendre sur le terrain au faire vivre biso biloko yango pe bilili pe loba pour que comme la paix bandeko na lobby na bandeko nyoso ba kolanda biso to suka awa te to kosuka pe atende ngo uchi koloba to kokende na yo okende ko mona makambu ndenge bandako et puis batu nyoso batongi kuna Okoyoka kaka général Nanyo ancien député honoraire bazakuna omoni mukoto okekuna na rolakiso sikope na bando otangila omoni kingani onda kwa Nanyo po nakotanga bakomona bango sigo bawangani mais tokokende kuna na ebisio na sengino na gouverneur ya ville province ya Kinshasa papa Gentil Bourgoumestre ya Kisenso elongo na jeune na biro na bango nyonso bazana mapangu kuna Zéphirin Kindedi oazali vice bourgmestre adjoint yekuto ako samba bawele la mapangu kuna bazana mapangu donc na yebisio ba bato ya développement rural provincial ya gouvernement ya André Kimbuta bazana mapangu yo mona wapi mutu azui di mapangu yemoku toko démontrer yango na bilili toko kende na yo longo toko sala sitik ndeko na bandye te tando ite za kalikambo ya ngonga liloba ya bokabwani pe numéro à téléphone na bandye te toko zongela yo penza pour que toko kokita pena sur le terrain tozwa bongo ba bilili
vraiment télévision est toujours les camboyangonga ndenge bolobiété et na kosenga d'abord merci pour na komi nanga na suka mais na kosenga merci na bureau ya doléance ya honorable Franck Diongo parce que je suis de l'école Franck Diongo. Je suis de l'école Franck Diongo, je suis de la jeunesse. Naza moko ya ba jeune ya école wana. Et na bureau ya doléance ya honorable Franck Diongo oyo anima comme ma biso a soutenu biso a kenda na biso ti na gouvernement provincial. Et pas à papa Gentilin Ngobila. To pesa mikanda papa Gentilin Ngobila olakaka biso mokolo yango ya mercredi. Oyebisaka biso okoya otala situation ndenge zali elongo na mokonzi ya mboka. Ba service ya présidence bokolanda biso. Bandeko ba kolanda biso o ba ko soutenir etumba na biso. Ba jeune nyoso ya kwen nyoso. Totelema poso ki totelemite bilanga ekokende. Oyo nyoso alingi ko soutenir biso alingi ko zana biso ezaka makambo abato bilanga bango mokote ezapena biso batu toliaka bandunda misuni tout consort po ezali toujours ko faire partie na développement ya mboka numéro po bazwa biso mbala moko numéro ezali 081 26 27 989 081 26 27 989 wana soko bengi okozwa biso to sangana to pesa na maboko poto bunda etumba oyo to denoncer baspoliation mama na tangeli okaka site moko ya kisenso oyo ezali vendi et pas ya colonel mais na lingina tia moi point ezaka ya kisenso te peut-être batu mususu bakotala bakoloba yo lobeli kaka site na bino ndenge nini lukaya lukaya eza spolier et pas ya papa moko na kombo ya timba kimpe na en complicité toujours na ba bourgmestre et mango ezas polier site ya kimwenza même site ya mokali menace donc site ya njili na quartier 8 menace tozana kinchasa place ba konzi ba fandaka metala makambo nyoso na ebisu balingi na bango avancement ya mboka tendenge président de la république azali kosenga président de la république na kopeso merci na ndenge oyeli biso état de droit mais demande nanga ya liboso ezali bon remettre biso na ba droit na biso. Et puis, botia procès moko na kombo ya procès maraîcher. Comme ça, bato nyoso bazali kote ka ba terrains agricoles. Ba leka na justice. Biso na bango, biso ba maraîcher et longo na bango, tokene na justice. Total maintenant, banani oyo bazali na tort, banani oyo bazali na raison. Wane zalaki ba demande ange pa ya mokonzi ya mboka. Merci na bureau ya doléance ya honorable Franck Diongo na lisungi na ndenga ko sunga biso ba marché na kolakisa ka biso koma to koki ko tambola na pesi mbote sika zali puis na pesi bureau na emo bimba bambote basali bilanga nyoso tozali na makambo ngonga mikolo zali ko ya ndenge to kosenga to kosolola na bandeko na biso to koya kuna basali bilanga nyoso to pesi numéro plus 243 81 26 27 989 to sangana bomoko to loba non et non na spoliation ya ba site maraîcher to ko continuer ko loba yango ti mokonzi et puis to déposer ki memo moko mokonzi ya mboka to déposer ki memo dernièrement a ezala ki mokolo ya mardi et la to komi makambo nyoso etali kaka ya bilanga to déposer ki memo na biso ezali déjà na niveau ya présidence vraiment merci na kosenga bino lisusu. Merci. Boton di mingi. Merci Boton di mingi vraiment. Na ngande na ko remercier bien. Merci. Bozala ki ebele na tina ya kolanda emission na minoto lobela mboka, to lobeli mboka lelo na domaine agricole. Ndenge nini ba espoliation ezali bolandi bongo ndeko na boke binyoso, lolenge nini a démontrer comment bango bato agriculture bango ba kosala que mboka e tombwa mana kitana ndenge ya koluka pe ndenge kaka chef de l'état lobaki pa ko prôner sur la question sociale. Kasi bato ba ko menacer initiative topé makanisha tata mokonde ko le Congo bango yo ba monani de ko jania si bongo ko dénoncer na miko ya to bela mboka. Merci na mona mboka Joël Boudana, merci na ba nyonso bo soutenir ato pe bolanda kabiso tali vidéo oyo de ko partager car ndenge to laki bino to ko kisa la sitting sur le terrain to ko kita pona ko zwa belema to pe bilili ne ko démontrer makambo oyo de ko sili ko loba kati na bisiko yo car ndenge to loba kaita ndoike za kali kambo bongo ya ngonga. Merci na ba imboka na bino ba nyonso bo soutenir kabiso de près ou de loin, kolo la bika mwa abate la bino, tokuta ni mikolezali koya, au revoir.